Bisogno stato s'abonner nationalement Madia Star TV etala mamunate bato bandima Christophe Songo andima Tati Lenda andima Angel Loué andima Madia Star TV Chalaketa nationalement suivi Madia Star TV Chalaketa nationalement suivi. Le grand collaborateur Christophe Songo Nakatia Madia Star TV. Levé Kiko Kikondambuta Papa social Tadi Ileda Angel Loué la mignonne. Bisogno soto s'abonner nationalement Madia Star TV etale mamudate bato bandima Madia Star TV Zambada Media Olingaka bakaba news bapik na batéâtre s'abonner. Bonjour, bonsoir famille. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu tikete nzamba lola asala biso subola mokola lelo. Kande tolobaka bandeko na ngai oyebi kazali moto asika na kati ya Madia Star TV. Pourquoi pas s'abonner, like, ota commenter ekosala bien. Babi na kati ya Madia Star TV bandeko na ngai tolobaka nyonso sauf na bakiti na mesa nde tozala intéressé na mote. J'espère que na lobi eloko. Bayi bandeko na ngai eza émission so bakwa angola vedi ba congolais na bangolaise biso tozali moto moko. J'espère que na lobi eloko place wana babi pe voile alingi libanga bandeko na ngai contactez toujours Madia Star TV. Pourquoi pas bandeko na ngai na boka libanga na yo na sengi merci mingi babi na Christopher Song babi mobali moko bio na kata London. Voilà na peso mbote na kombo na Yesu na peso mbote na ngai pe balobi na Yasmine petit frère de Jésus place ozali na pesi bino mbote mingi na 5 star opesa mbote na papi kitenga na kata London babi mobali a 10 mètres mobali aboya Carolite. Voilà babi tokende oka bongo ope alingi libanga. Pourquoi pas bandeko na ngai na bwaka bino libanga babi na kata Madia Star TV toza na assurance maladie na assurance à vie asa intéressé bandeko na ngai contactez toujours Madia Star TV na numéro na koza ntoko passer bino numéro de so yannick assurance ope alingi pe la star c'est les publicités moko ya shop ya bilamba quel que soit publicité ani bandeko na ngai tozana pa na service na biso ba kwa angola bandeko na ngai pourquoi pas na sa no publicité. Voilà conseil ko za moi eloko etambola bon babi bandeko na ngai toye toujours kana kosula ne to musena kosula makambo eza kolika na comité na biso ba kwa angola yango mon toya ko pelisa télévision na biso ya koloba eloko nini oyo ezali na kati comité na biso bandeko na ngai yango toyeto sula comme habitude yo bandeko na nga bo aimer bo partager ta commentaire na yo ekosala moi bien like vidéo yango esala ke musana biso eke liboso bandeko na nga to bandi ko beta lisoro na biso na nga ba Maurice na on sola na la star to yesu na poko lo bandeko na nga to sola lisusu ndenge to misana ko sola kaka ndenge to moni titoni ke to kozwa mayele na sens nini na nina bana lisoro na nga naza awa bandeko na nga ndeko na nga moko ya mwasi abenga apesika lisolo avanika na mboka ya Europe awa ndeko na nga na bandeko na nga azalaki na copain na ye na Afrique du Sud mais ye avanika na mboka ya Europe na kotanga mboka avanite mais copain na ye avanaki na mboka ya Afrique du Sud copain na bandeko ningi ezalaka kaka ke mwasi oza na besoin mobali bozala esika mwana mobali mwasi azosala ba démarche nyonso tout eteke mobali aya kovanda na ye esika moko mwasi api bandeko na ngai atindaka mama bambongo na ye mwasi na akoma bimisa mbongo na ye po ete copain na ye wana aya kolande place ye azali asala pe ba démarche ndenge kaka ezalaka kaka siko ekomaki na mama mo bandeko na nga ser wana albisi copain na albi ndenge eza wana il faut okita na mboka ya Kinshasa pa mate ba démarche ezosala na mboka ya Congo mutu wana za wana azosala ba démarche albi azana besoin mona yo sur place ndeko mobali pe azalaki na Afrique du Sud bandeko na nga akiti na mboka ya Congo tanga akiti na mboka ya Congo bandeko na ngai
asalisi mpe passeport bakute mpena moto wana azosalisa ye badémarche ye sikoyo na copine na ye na mboka poto bandeko nanga basololaka kaka badémarche nyonso ezoleka bien biloko ya ndenge wana sikoyo ekomi na mama moko boye frère na biso wana donc copain ya sere na biso wana aza bandeko ne na mboka ya Congo te aza bandeko na mboka ya Congo nezalaka ne nzambe kaka abongisa mabongisi na ye na église oyo frère wana aokende kosambela nzokaki na église wana frère wana azalaka na mwasi na kati ya église wana mobali azalaka na mwasi na kati ya église wana nzoka nde na kati ya église wana tantine wana aza na mboka Europe ndeko na ya mwasi asambela na église moko na copain ya tantine na ye parce que ayebi copain tantine na photo na koma na copain tout ça ndenge ezalaka kaka garçon wana sikoyo ake na mboka ya Congo ntango ake na mboka ya Congo bandeko na ngai azokende mpe église ya mwasi oyo alinga bana na mboka ya Congo nzoka nde teke ye aza na fiancé na ye aza na mboka poto fiancé azosala badémarche nyonso atu po te ye aya na poto mais ezaka nyonso nga na emonaki ntango nayoka lisolo mona ozalaki mabongisi kaka ya nzambe kaka ekomi sikoyo bandeko na nga na kati na église ndenge ezalaka bapresentaka bato ya sika na kati église ser wana amemaki tonton na kati église ser wana ayebaki teke ndeko ya mwasi ya tonton wana basambelaka na ye église moko ser wana ayebaki na ye te ekomi kaka ndenge bapresentaka ke non tozotelemisa bato ya sika bona bo ser wana babeti courage atelemisi frère wana ntango atelemisi frère wana esili asolani na paster ke oyo mobali na ngai tozobalana awa cette invitation nkani ezalaka kaka bapopulation surtout basali deja teke kaka ke bazela dati ya mariage ndenge ezalaka na minute wana bandeko na nga ntango tonton wana atelemi ser wana apresente abi ono oyo mwasi na ngai o ntango apresente oyo mobali na ngai azobala dati bozomona libala eza ana février awa mobali azobala na ngai yeyo avandaka ate avandaka na Afrique du Sud bandeko na nga place ndeko ya tantine wana azalaki na kati église atalabi mais oyo azali copain ya ndeko na ngai nayebi ye na photo aza copain ya ndeko na ndenge nini sikoyo ekoma awa ke azobala na février awa mais pourtant nayebi ke bazosala badémarche po te ye alanda tantine na nga na mboka ya poto esalaki mwa panike ser wana apanikaki mingi na kati ya sale mais azalaki toujours na maîtrise ntango avandi tonton na ayebaki teke ndeko ya mwasi na ye aza kati na église wana nezalaka bafoni ezalaka kaka songisongi bandeko na nga ser wana akangi bafoto na makambo nyonso bakoloba bandaki korecord bango asevango na kati ya telefone na ye ntango asevango na kati ya telefone ntango azongi ndako abeti tantine lisolo abi tantine boni bien boni tonton aza bien aza kuna na kini wana ntango kope moko tomonaki ya nzela ya Italie ifale aya nati deja mbongo na nga 3000 soki vise bimi na kobakisa 2000 biloko mpa kope mwa Italie ezalaki 5000 soki vise bimi komsanga na kobakisa 2000 biloko ya ndenge wana sikoyo ndeko ya tantine wana atuni tantine démarche oyo moto azosala bien mobali moto azosala mobali na nga kaya malonga mosala malonga azosala eza te na Afrique du Sud misala malonga eza te nga moto azosala badémarche wana te me nalingi ye yaomoni nabimisi mbongo na ngai aya soki aye ekosala eloko te soki akozongisa ye soki akozongisa te tokofanda kaka ke ndenge neti nalingeli ye bandeko na nga mwasi wana sikoyo akamwa yebisi tantine oza sire ke wana aza mobali na yo bi ye aza mobali na kutu na miso aza na Kinshasa nakoki kopesa yo telefone namba na ye okoki obenga ye po te bosola na ye na bosa kosela ne bino akite deja na mboka Congo sikoyo ndeko ya ser wana ya tantine akomisa bi tantine eloko na moni leo na église ntango bazopresente bato ya sika ser na biso moko boye aza nayo kaka nazoyoka kaka ke akobala na février nzoka eka kobala na février tantine eza mobali oyo osala badémarche tantine apota bi olobi nini mobali onga nazosala badémarche po taya na poto aza na mwasi na Kinshasa mariage eza na février abi oui tantine bafoto ezali na koko tino nasalaki mwa image ndani bapresente bango liboso église date ya libala eza bo tout ça tantine na ndimaki te na mito kaka ndimaki to kaka fone ekoma nango mpe songisongi ndeko na mwasi ayoki bongo atindi image epa atantine na mboka ya poto awa tantine abi ce n'est pas vrai abengi sikoyo comprendre abi boni bien boni kuna toza bien bio badémarche eyekende bien bona bo abi yo makambo nini ngai namoni awa makambo nini omoni awa abi yo ngai nde osala badémarche po te oya na poto awa oza mobali na nga koma sikoyo ekomi ke yo baki représente na église moko boye motu moko aza na ayebaki yo
ke obuki na osali ya dote ozobala mwasi samedi ozobala mwasi samedi ozobala mwasi na février abosali ba programme kani ba programme ezala kaka mobali wana noma andaki awangana mais azalaki su na choix ya kowangana te mbala moko ayebisi mwasi na ye mbala moko ayebisi mwasi na bi kaka ndenge omoni kaka ndenge pe oyoki ya bi ndenge na monde na yoki na sens nga za besoin na yoka na monoko na yo moko mobali pe bandeko na nga aboti pe courage ayebisi mwasi ni ka ndenge omoni ba photo mwasi na ndenge eza na mariage eza na février a tosala mariage na février a mwasi na siko ayebisi mobali bi makambo nini yo osali oyo futika nde yango wana ya bina futo ndenge nini aza mwasi nanga na okino bale na février ame yo siko pourquoi ozoki ba engagement et pas na ngai nga nazo ya kuna Afrique du Sud tozo kutana na yo to bongse ba demande au présenter pe na église na Afrique du Sud fiancé nanga za na mboka ya poto soki moyen ezali ngani mutu na rejoindre bloc andenge ndenge ezala kaka obada bike kaka ndenge moni na ze susu ya koloba eloko so ya koloba ezate mais nzo ne kuna da mwasi déjà mi pesa déjà 3000 $3000 pour te basala ba démarche kopé na ya longwa Afrique du Sud pour que aya rejoindre na mboka ya poto na minute la moyen pe a retirer mbongo ezate bi mobika mbongo ba cop sur PC za la moi passe pour na ko retirer bala moko ser wana bengi tonton bono sala mo ba démarche a dit na ningi na canceller démarche wana ya kopé na wana tozala ba problème tout ça ce que tonton ba sala mo ba démarche bi na ko canceller ndeni ba dossier eza déjà na ambassade toujours la caraba libérer bango visa moi sona vraiment azala susu na choité mais ndenge zela ka mabongisi kaka ya nkolo bandeko na ngamba bakaka ke mabe na muta donc lokola mobali wana bandaki mabe visa pa côté na ambassade pa itali bandeko na ba pesi bango rejet donc ba pesi bango rejet bandeko na ngana passeport déjà ba beti caché moyen mobali wana ya susu mboka Italie exact parce que ba pesi bango rejet moi sona pe zaki na mboka poto tonton na bengo ndenge ezana ba dossier to kotaki to comprendre te ba rejeter ba document nyonso tout ba boy kopesa bango visa ce que tantino na mboka ya patuni tonton suko loka ba rejeter normalement yo opesa misa assurance le baike ndenge ezana ba roya poto eza si bon est-ce que ni ba pesi rejeter to sala ndeni pona mbongo tonton na bise non lokola eza boye loka bopesa ngambo ya 3000 biso tout photo ça la perte il faut to kabola 4 donc na oso 1500 mususu eke na compte ka ba papier na sala ki bloka ndengwana tonton na ki nazala ki un peu gentil abisi tantino na mboka Europe opesa mo tami na koluka po na zung c'est la bino 1500 na yo siko tantino na mboka Europe na Afrique du Sud ayebana ki na pasteur ya copain na yewana abengi pasteur wana asolo tete aza prophète abengi prophète ndenge za wana na benyo na so ana moni copain na ngai na kini kuna nzo azalaki na mwasi mususu ndenge za na dote zo pesa na février awa ndeko na nga mwasi bandeko na nga akangi na église moko ba se présenter que bazo sala mariage bango na février awa bandeko na nga ezalaki pasi pe na mawa prophète na ayebisi tantino bi pourquoi frère on a koyi ko sala bonga na baloko sunga bino nazo courage bino ba démarche bonabo mama prophète na ayebisi tantino na ndenge eza wana komi tumusano te na mabongisi nyonso tu nzambe ayebi boyoka siko prophète makambo asali susu ser wana yo ba bandeko na ngosa abonner massivement la chaîne Amabia Star TV makambo bien eza kuna na kati sans oublier na di prophète na sikoyo na minute wana akomi ko so wana ser wana o aza na pota komo so wana ye koleni sini zaka ke mutaza na chaque mot bo prophète azui ser azoleni sa partir Afrique du Sud amzo ser na zo benga na WhatsApp bazo so la ndenge za la kaka nzoke ke prophète pe na tour na ye misu na ye ezaka e pa ser wana za na Europe prophète pe bandeko na nga abeti courage alingi ser wana tant alingi ser wana me faza na esprit discernement ndenge nini muto asalinga liboso aventure aza mwana no na kati église comment ce prophète aya lisusu kolinga ngai ser wana pe abila star na zama na esprit discernement te na mona ki na perdre ki na ndenge moko ya kusakana te ser wana bandeko na bakomi ko so na prophète wana te bakomi ko so na prophète na bisi eke est-ce que moyen ezate oya na Afrique du Sud to solo la to makambo na biso ni tout en marche to bani to koko sanga pe na za na Afrique du Sud mwasi na o mona ki wana mwasi na wana aboyinga mwasi na ko aboyinga za mabongisa nzambe yo pe esali ke frère wana boyo
ngana yo kaka to lingana to sala mwasi ni moyenne ko sala ngana rejoindre yo na mboka ozali se wana pe bande ko nga apesa ki ko arme apesi ko pe arme la mosali ya nzana sino be ki motema ne e pas prophète wana tente ba ko pour solo la biloka ndeko to ba ko sola et c'est que moi swana akene siko Afrique du Sud moi sala ke su Afrique du Sud ba ko kutana prophète bon ici pe biloka ndeko wana moi ça n'a pas azongi na ina mboka ya Europe bande konanga eza pasi pena mawana basali ya nzambe bazo bebisa ba kombo ba basali ya nzambe soit disant prophète mais anaite ce que aza prophète soit aza tenté le bina odedi si nous en Europe azalaki na copine epe azalaki na problème copine eta azali na problème ayebisi se copine na ozo sola aza na Afrique du Sud aza prophète ce que vous expliquer problème na yo et que ça la bien se wana pe ayebaki na ete apesi copine na ye numéro ya prophète wana pe bakomo so ana tantine wana te bakomo so ana tantine na copine na tantine na bandeko nanga prophète wana azali prophète moya ya aventurier azali prophète moya ya tintin na si na oloba eloko place wana linga lisusu camarade ya fille wana bakomo lingana siko camarade ya fille wana bandeko nanga asalaki erreur ya bibia ke bango mibale na tantine wana baza ba copine to benga ba copine tango prophète na linga ki yebi ke ngai mutu na teki bango contact na mutu bono mai fala betla quand même muninga na ye lisolo ke atala prophète o teki contact na ye akomi ko linga nga tout ça tous ndenge zala kaka mais copine bande ko nga abombaki tango copine ya bombi lisolo do prophète azo sangisa tantine wana akene Afrique du Sud akomo sana copine na ye donc a communauté ko china bango muni Afrique du Sud wa fieza pasi banda ku botina na ngambongo anda akomi soka azwimo pa tantine wana azwimo pe pa fi wana azwimo pa tantine pa fi wana sika comme na mama ko boye ser wana aboti courage ayebisi copine ndenge za wana ne prophète ndenge za nazo comprendre prophète te façon comme osengela ngambongo eza ku copine nga liboso banango senga mbongo bongo te ndenge nazo sengela ngambongo na mona ngo eleki makasi mi nazo mona clarté ya ngai pe ndenge ezala ku prophète na kutu alinga kingai tala ku natindela ki utumbongo biloka ndenge na sema na copain yo prophète na limo na sens ninga na soke aza copain na tozo sola aza copain na nga na pesa ka numéro po aider na ba prière ndenge ezala parce que ndenge ni bokomni mwasi mobali c'est que oza camarade moko ya bien te bande ko nga bota lisolo ndenge ezali pesa ndeko mwasi asuki nini amour ya distance amour à 17 bande ko nga ezala ngo mabete biso surtout afa poto ba poto mibaba zaki musika beba zaki musika ti yo senga ke bokombi esika moko na molongo na yo mais bande ko nga se on a bi bande ko basi il faut tous la prudente il faut que ça la très souple na ba contact na ba relation to zalango na ba mboka ya poto surtout mingi na Afrique na ba poto France Belgique zalango pembeni ce qu'on bal pa ba beto pe bal bande ko nga msupe o comprendre que Dieu azo betanga bal parce que bino zo na Europe bozo kutala mais en Afrique bande ko nga bande ko basi bo sala attention mingi ceux qui étaient au kolela ndenge moi so aleli à perdre dans 3000 livres na et pendant à perdre dans 3000 dollars na e atina na mboka Afrique pona kopena liboso ya deuxième tour sous prophète on a comme ko Chine ya futela ke so bambonga ndako bambonga kolia biloka ndenge ezalaka yo bande ko nga lisolo bande ko na zongo kaka lelo na tongo ba benge pa serment dans Europe merci beaucoup la bande ko nga o bozo pesa mabi a star confiance ozo be nga bo pesa nga masolo na bino merci mingi na baboni na bazo o bazo s'abonner moko kaka eza chaîne na biso on histoire ni la star abika ngata biso la star o s'abonner na chaîne na mabi a star o abika ngata lèvre ya star ni star lobaka et ça la kebi bo s'abonner moni eza pasi mingi ya komona ke omona mobali aza na posa ya mwasi te mais tellement que eza nzela ya poto bandeko na nga omona ndeko mobali akoloba no anzimaka relation na papa atabi ke azoya poto bandeko na nga eza pasi mpe na mawa ya komona ke ndeko mwasi abetaki kayu makasi mpo ke albe abengisa mobali yo tozoconseille bandeko oyo oyebi ke ozobengisa mobali na Afrique faut make sure ke mobali na pas contribuer mais la plupart tomona basa poto bozwaka bambongo na bino ya pasi ya kayu ozobengisa mobali aza te na eloko moko te sikoyo bosoko tombe parce ke na mobali moko ya mabe be na mwasi mwa mabe bandeko na nga yango moni bazokima bino na poto en plus bandeko na nga soki mpe totali la plupart
baso bazosala makasi ya kobengisa mibali na Afrique omona ntango abengisa mobali na Afrique mobali ana mpe mosusu abala ye nanu te omonaki mobali wana abala ye nanu te bandeko na nga ya ayoki bongo ka abimisi mbongo na ye amour lo olako na yo balobaka okomi na yo amour ememi yo so mpe na mbanda kai so mpe na kikwite soki mpe na mboka nini na buzike yo moko koyebi moni bariske mosuku na loba bandeko na nga oyo bato bapasa na vi na bango na préféra kutu mobali abali yo ta mobali abali yo bandeko na nga keke so badeception eroya obona obeta toloke ndenge eza wana nazalaki kabe mwasi libala ya moto oyo me esimbaki te keke part ota peke ezaka mobali oyo asenga baaventure quand même epa na biso baliaki mbongo na nga bandeko basi nyonso foto otiaka ngo na motu ozaki makambo akala bandeko na nga yo molongoli makolono awa olobiki oki obala mobali na Afrique bozosala mobali badémarche mobali yango aza no na eloko moko te omonaki aza même pas na responsabilité moko boye jusqu'au mwasi oyoki bongo ozwi mikumba na ye kaka jésus kaka ti jésus kutu mwa alembaki abi yawe kobandone ngai te bongo oyo yaya omemi mikumba nyonso ntango omemi sikoyo mikumba wana sikoyo yo sikoyo ozoyeba te mobali ozobengisa eske akovanda na yo bi akovanda na yo te bakesio na basi fo totunaka papa te mona moma oyo bandeko na nga mpo moto abisa so 3000 4000 2000 mpo abengisa moto il faut mazama na amour ya moto wana keke so mobali keke so mwasi domonake amour mefezalaka amour fezala na kati me tozomona baaventure bandeko mibali mosusu baosala bandeko basi omonaki oza na yo na feeling wana teke ya kobala mwasi wana oza na yo meme mpa na soif ya kobala mwasi wana obi te mwasi oko alelinga te abayi na kobimisa na passeport nanu yosa te na mbongo mpe ya kosala passeport j'espère na bele oplace wana tala niveau yango ezala ni kotula bizalaka amour kaka ke otombe kaka amoureuse bien amour otombe amoureuse epa mutu moko boye nayebaka te eza bamvutema eyaya moni nde oyo mosusu ke epoke osa engage na nyonso to bandeko na nga il faut talaka mobali na obengisa na Afrique wi nalingi ye aza na kombe na maboko na ye toboyi te mibali mosusu okozalaki aza te na eloko moko te bandeko na nga okomona aye mpe poto mpe avandi mpe bien na mwasi wana bavandi mpe tranquille mais la plupart bandeko na nga nde na mwa lelo mbwa loba kozala na grâce ebele na vie na yo ova na grâce moko ya makasi mobali wana aza mobali na yo aza na eloko te olongoli mboka Afrique okoti na Europe avandi na yo mpe abali yo mpe kobotele mpe bana yaya baza mingi te bakomi même pas 3 mibali ya logique bongo mais la plupart bandeko na nga eza mibali bapaka juma wana mibali akotisa bimisa mobali abwaka mobali akolingalinga bachasse mibali abongo bandeko basi faut ça très très attention avant s'engager na pas mutu ane faut yeba en plus ezake yo mutu oza na amour ya mobali wana mobali ongo bingisa mobali wana bishe kama mobali ke non avant na déplacer obala ngai pesa dote pa na biso ba moto sala bongo ezake mobali wana kimi yo au raison te oui essaye nga passe mais quand même papa na nga lataka veste na nga papa na nga so ma $1000 na nga liaka mais yo mobali akuta bali yo te makango to benga makango abali yo te bana moko bengisi ebo ya ba risque ndeko mwasi bandeko na nga azolela ndeko mwasi bandeko na nga azolela bandeko na nga akomo raisonner misala barobeta ba overtime arobana obima 8h azozonga ndako ko ba 23h nini azodouble ba air mpo kabengisa mobali ndeko mobali oki azani aventurier ndeko mobali ngo azobengisa bandeko na mbongo wana bandeko na nga akiti nango suki Kinshasa alingaki obalela ngo mwasi bandeko na nga mais nzambe pa alalaka te dossier bakoti mpe na ambassade bandeko na nga bapesi mpe rege kandi nalobaki mobali na siko bandeko na nga aza siko na Kinshasa mais mwasi nalobi quand même bato bazalaki na badossier ne bazalaki quand même bien ezalaka masolo na mbongo apesa bandeko na nga babi bakopesa ye mwa quelque chose mpa bate visa esimbi te
mais mobala na minute bande konanga azana kishasa ake na ye et pas copine mususu bande kabasi et l'autre zala na oka ba yango na kata mabi ya Star TV ayebi kazana lisola ko pesa bande konanga ko hésiter te ko tete toujours mabi ya Star TV to za wana pona bino bande konanga o lingna sele publicité lamba ya shop yelo romoka rola bande konanga na zapi makasi ko ta publicité ko ta biloko wana sopo lingi pesa mannequin na bande konanga. Je suis là, bande konanga. Contactez toujours un numéro de téléphone, Isa, bande konanga. Pourquoi pas nasser la haute publicité? Quand tu sais que ça a moins de loc voile, babita la camosa, moi, oh, azana problème accent. Après, moi, sans la mineya. A solo publicité, lo, mon babi, dégâts. Testing à yo, c'est pas un business, na. Nambu kono sto zay bande konanga. Contactez toujours un numéro de téléphone, Isa, na kozanga te. Ya kosa une publicité, na eloko oyo, ozote, kabine eloko, bien promotion, mo bande konanga. Yo bande ko balobi bo s'abonner massivement na kata chaîne Mabi Star TV boko zala jamais dessus oye bien que azepe na lisolo ko pesa bande ko nanga pourquoi pas ya ko contacter na toujours na numéro oyo obengi la star tala naza lisolo obeta bande ko nanga ato beta lisolo soko lingi to tanga communauté to tanga communauté soko lingi to tanga ko bande ko nanga to tanga communauté na bo petenio surtout pamba te yo muto lobi ki to tanga kombo na yo yayi bande ko nanga. Merci beaucoup na mon nabino, merci beaucoup na gentillesse nabino, oh s'abonner, oh tio commentaire no, na moi expérience pe mso zala ki na rompe, tam so bien c'est moi tonton mo boy, abalu kilo bande konanga, tia pe commentaire wana et ko sala bien. Merci beaucoup la famille, j'espère que tout le monde a sous ciment, ceux qui le soleil, ceux qui analysent mo kezali, ceux qui le monde na comité na biso, pourquoi pas bande konanga na le kalisusu ya koluba na kata Mabi Star TV. Merci beaucoup famille, balobi tozana assurance na biso maladie bande konanga. Sur nous assurance maladie pour la bande kono na mboka Congo partout bande konanga yo ko futa kaka mbo moka mukie à partir poto bande kono ma traitement na Kinshasa. Merci beaucoup famille tokomi balasima. God bless you all. Bye bye. Abonnez-vous massivement Mabi Star TV. Ya biso sika ngoye. Bon mona ba Star tu bodingaka. Nga mono na za. Ba fan na ngai ba boninganga ba boningala ya bui. En tout cas, bo s'abonner. Vous s'abonnez massivement à Mabi Star TV. Yangwana ya bino na koka sentiment. Tinga sona bakali ka mo emotion na penta. Balubi bo s'abonner massivement na Mabi Star TV. Oya ku s'abonner ta kurate. Pona nina kurate. Okurate po ukutala ba théâtre te, ukutala ba gagi te, ukutala ba émission te. Yangu turubi bo s'abonner massivement na Mabi Star TV. Songo boshani okansika biya nganaringia bani ya kamika pesa nga pasadi wa